Message moko eza te, mpo l'État amonaka biso te, l'État ayebi biso te, ayebi bato basala mosala boye te. Il faut baza récompense, non? Ntango baza na bomoi, oleki bakufa to kosala baobsèques, to kosala badiscours, to kosala, non. Maintenant, soki toza na bomoi boye, bakanisaka ke bato tosala bango eloko nini, totika bango nini, mpo mokolo na mokolo bafamille na bango bakanisaka tozalaka na icône na kati ya biso. Toza na grâce parce que toza famille na biso. Il faut ezala bolingo, il faut ezala bomengo, parce que biso tozopesa bato bolingo, tozopesa bato bomengo, mais biso tozokufa pauvre te. Bape yango wana, papa, tika kaka. Merci beaucoup, mama. Donc Alors surtout bozalaki ne mpe na groupe Salongo, vous avez partagé beaucoup de souvenirs na kati ya groupe Salongo wana. C'est vrai que eza ebele, tokoyeba ata moko mibale oyo partage ne na groupe Salongo, parce que azali moko ya bino. Biso toza basali ya Radio Télévision Nationale Congolaise, tozosala mikolo nyonso. Donc ekozala moko to mibale te, mpo tosali mingi, tosali mingi. Nakotanga yango te parce que eleki mingi, parce que tozali bacadre ya Radio Télévision Nationale Congolaise, toso baagent te, mais hélas. Sikoyo ozosouhaite nini mpona baobsèques ya Chala? Parce que c'est un grand artiste et comédien qui aujourd'hui a fait la fierté de votre travail. Souhait na yo eza nini mpona baobsèques na ye? Obsèques kutu mpona nini, papa? Obsèques oyo après malamu nde toko toza nano bomoi boye, tozela baobsèques te, mpo bese balobaka mabe te, balobaka malamu. Moto wana azaki malamu, moto wana, mais toloba nano mpona te toza nano vivante boye. Tant toza nano vivant boye, malamu basala, naluka nano eloko moko po ekogarantir biso lelo. Soki bazokende boye, bamama, bana na biso, bakoko bakotika na nini mpona place na biso oyo basali mingi? Nde wana nde okotuna moto wana ke bozwi nini na vie banda bosali mosala. Donc lokola Mpasi na bino ezali parce que bozosala mosala mingi, mais bozozwa oyo te esengeli na bino, toloba. Ndenge olobi. Alors message noko lancé na l'État na biso to na ministère ya Culture par rapport ya basituation ezokomela baartiste na biso? Message moko eza te, mpo l'État amonaka biso te, l'État ayebi biso te, ayebi bato basala mosala boye te. Il faut baza récompense, non? Ntango baza na bomoi, oleki bakufa to kosala baobsèques, to kosala badiscours, to kosala, non. Maintenant, soki toza na bomoi boye, bakanisaka ke bato tosala bango eloko nini, totika bango nini, mpo mokolo na mokolo bafamille na bango bakanisaka tozalaka na icône na kati ya biso. Toza na grâce parce que toza famille na biso. Il faut ezala bolingo, il faut ezala bomengo, parce que biso tozopesa bato bolingo, tozopesa bato bomengo, mais biso tozokufa pauvre te. Bape yango wana, papa, tika kaka. Merci beaucoup, mama. Comprenez que Avant, soki eza bongo, parce que j'attends nazwa suite yango officiellement, soki eza bongo basali refuge quoi, c'est par rapport à l'incapacité ya Afrique du Sud ya kozwa bamalade bazota en dehors ya territoire national na ye. Baza déjà, bahôpitaux sud-africain eza débordé na bacas ya COVID-19 eye ebele. Et je pense soki basali refuge, soki bakosala refuge, c'est par rapport à cette réalité. Ouais, bonjour très cher internaute, bienvenue dans votre émission Air Surprise. Quand on est Sarabino, donc toza awa, la commune Kin, et toyo rendre visite et puis hommage à papa na biso Shaba, wa uter otika biso depuis lobi. Donc toye awa sikoyo, là où papa eska papa ye moko bandaki kofanda. Donc tomeka vraiment kozwa ba détails nyonso à la source, tozwa pena nyonso ebatami dans le noir, toya nango sur le blanc, parce que to éclaircir bino bandeko bolandaka biso de partout, bozalaka na posa ya information oyo esalaka ke boyeba makambo ndenge biso tosalelaka bino mosala awa. Donc je dis déjà un grand merci à l'Éternel oyo apesaki chance na opportunité mpona mokolo ya lelo tokutana lisusu na bino. Donc comprenez en image, bozomona bandeko baza vraiment awa ebele. Nous nous soutenons ensemble nde kaka toyebisaka bino, soki biso na bino tose soutenir nde tokokende liboso. Donc nous, on est là, on fait toujours notre travail. Papa Chaba lelo aza lisusu te. Lobi toperdaki Dadi Dikambala, lobi toperdaki Mama Chako, et aujourd'hui on a perdu encore un baobab et quelqu'un est encore parti, Papa Chaba. Donc vraiment ezosala pasi na mawa komona lelo papa na biso atiki biso kaka boye. Donc pour ne pas monopoliser la parole, nakotambusa mpe micro epai ya bandeko mosusu toza na bango mpe awa, oyo mpe baza na babon souvenir, baza mpe na bamémoire ya malamu na papa na biso Shaba. Tomeka mpe kosolola na bango mwa mokie mokie, ndenge nini babandaki mpe kovivre na papa Shaba. Voilà, si je parle déjà le même langage na technicienne nanga, elle est là derrière la caméra, asunga nga na pusana na soana bandeko mosusu. Merci beaucoup. Voilà. Prez, bonjour. Bonjour, président. Ouais, bonjour. Boni? Ouais, ça va. Ça va. Kimeza. Voilà, tout le monde awa na matanga ya papa Shaba. Déjà, si on peut retenir quelque chose na part ya papa Shaba de son vivant, toko retenir ndeti nini na part na yo? En fait, koretenir eloko moko ezalaka kaka no bato bacomprene na biso te. Mosala nyonso basalaka na vie ezalaka na guide. Bapère baza baguide oyo bazalaki déjà avant, parce que nga loba nga abimpa saisai. Soki saisai abengi ye déjà papa, donc nga fona benga ye koko. Donc nga naka na respect na bango, surtout bango baza ebele wana, naka vraiment na respect na bango. Et puis biso otala bango na ba TV, tozwa ba inspiration mosusu derrière bango. Donc voilà, c'est ça. Mais lelo tozomona plus babaoba bazokende, bato ya minene, bato baza lokola baicone ya mosala na bino bazokende na babino, bato oyo bozotikala, ezorappele bino to ezofaire revenir bino nini? Non, ezofaire revenir biso kaka kenda na vie, tobongisaka nde avenir ya likolo, parce que esika towuti toyebaka. So bayebi so na 2001 osalaka nini, so ose rappele oyeba, mais so batuni na 2023 osala nini, oyeba te. Donc biso oyo totikali nde to préparer lobi na biso, topréparer lobi na biso, tokóma komona sikoyo mosika, ce qui est très important. Et puis to comprendre que non, soki boulot eza boulot, bato misusu bazwa yango coop, mais soki ozwa yango mpena boulot, ozwa yango passion na yo. En tout cas, il faut to créer bastratégie mosusu ya sika oyo ekovaloriser mosala oyo mpe lobi, sans quoi mato, parce que naloba yango à chaque fois, ah, na Congo nde eza Congo mobimba boye. Awa oyebisanga aza président national ya Congo, atoma mosapi toka na président national ya Congo te. C'est pour cela yango moni bacomédien bakasanctionne te. Yango moni moto avandi kala alala akomi ni comédien, ayebi te akoteli yango mpona nini, ayebi ke non, déontologie eza te. Moto akofi boye, yayini kolakisa bilamba, comprend. Donc c'est ça. Soki tokomi na président national ya théâtre ya Congo, ekozala vraiment plus important, parce que oyo akufi aza baoba, ifaki awa ezala boye te, faki awa ezala boye te. Mais on a quand même retrouvé ba anciens ou les amis. Bango nde bango bayebi valeur. Bayebi valeur ya Shaba et puis bayebi valeur ya mosala basala yango baye. Donc c'est ça. Voilà. Merci beaucoup. Donc nous on continue, hein, petit à petit. Tosolaka na bandeko oyo eza matanga te, tosola motu na moto apartage mwa avis na ye. Mbote mama na biso. Bonjour. Kimi ezali? Kimi ezali. Boni santé? Na ngolo ya Nzambe kande ngomo. Voilà. Déjà toza awa, papa Chaba n'est plus. Un baoba est parti. Qu'est-ce que tu peux d'abord dire par rapport à la disparition de papa na biso? Ça m'a vraiment fait très mal, parce que aza motu mona nda kotala ye avant na commencer à théâtre. Tu vois? Donc avant kutu na bando sala théâtre te, mais avant nazala oyo naza lelo, j'étais encore petite. Ntango asali film ne ya Moscovitch. À part Moscovitch, toyaki kotala ye na La vie est belle. Il y a beaucoup de personnes bayebi te que papa Chaba asala La vie est belle, ajoua na La vie est belle. Nga natala déjà na ba vie na ba La vie est belle. Komona ye lelo akei boye epesi pasi makasi. Biso bamaladi mosusu tonégligeaka yango nde ebomaka biso. Tu vois, c'est un peu ça. Koyokaki papa Chaba akufi na pasi ya libumu. Il était vraiment sous constipation, constipation nde ebomi, selon les informations biso toyoka. Donc esali mpenza mpasi kobungisa une icône ya mboka na biso boye na nkombo ya papa Chaba. Pasi, vraiment pasi. Mais on a remarqué l'absence de plusieurs personnes. Vous aussi, étant qu'artiste, kobungisa nango baicone oyo bino boza baidole na bango lobi ndenge bazokende. Toperdaki papa na biso Dadi Dikambala, toyaki koperdre mama na biso Chako, et aujourd'hui papa Chaba n'est plus. Vous aussi, étant qu'artiste, badisparition wana eza kointerpeller bino na quelque chose? Bon, omoni neti likambo ya disparition, disparition eza eloko oyo eza naturel. Il ne faut pas venir comme ça po tobanda disparition ya artiste comédien oyo akufi, parce que soki okei na cimetière bisika bakunda papa Shaba, bomona bakunda kaka acteur ya artiste théâtre ka moko, artiste ka moko, mais bakunda bato ebele, tu vois. Absence ya, comment dirais-je, kokufa ya baartiste eza liwa nde Nzambe alobaki artiste oyo akokufa mpe oyo après oyo. Eza te ke tokoki bando kolobela liwa ya baartiste, tu vois. Parce que manière que ça peut aussi t'aider ya koyeba ndenge nini ya kopréparer temps na yo, parce que omonake baoyo babandaki mpe lobi bakozala te, lobi mpe biso toya peut-être tokozala pe te. Bon, na ka wana nde yango wana ezosala mpasi komona. Fo tomilengele, parce que tala nde baartiste comédien bakomi okufa, tokufa ebele, tozokufa mpenza. Ta nde tokufa, tokufa vraiment. Donc il faut tomilengela, tozala na likambo na mutu te, kozala bien na mutu nyonso, parce que toyebi te liwa ekoya erne, tu vois. Donc liwa ezoya, ezolaka lisu te, liwa ezoya, ezolaka lisu te. Qu'est-ce que tu as retenu de bien na parcours ya papa Chaba? Bon, ngai na ye théâtre une année nauti kokisa nazwa na ye te, mais du moins na seplani kanda azwaka komona ye ndenge azwaka koincarne barole oyo aincarnaka wana, yango nde ezalaka fierité ya mboka na biso. Komona papa Shaba ajoue Moscovitch, ozomona butu moko awuti poto jika moko boye, me bato so batala yango, omoni komona yango vraiment. Donc bato mujika moko awuti poto aye, mais ayeli soka balivre na bafanfare na quartier, donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Merci. Voilà, on continue, hein, petit à petit on avance. Mbote maman. Mbote. Ça va? Ça va. Qu'est-ce que tu peux dire na mokolo no ya lelo? Faki toya tokutana ta na esengo moko boye ya fête, mais toyokutana na esengo ya mawa mpo toperdre moko ya baoba ya icone ya mboka na biso na nkombo ya papa Shaba. Ben, eza mpasi, eza mawa. Papa Shaba, beaucoup de gens, ils pensent seulement que azalaki na comédie ou théâtre nde bato baloba, mais baobosanaka azali mpe cadre ya RTNC du côté de la presse et tout, na communauté bao studio. Il est aussi l'agent de la RTNC, donc eza le roi fonctionnaire à RTNC, pas confident. Alors on a deux casquettes, mais bato baobosana neti mwa eloko wana beaucoup plus du côté Mais bato bazobosana yango plus parce que côté wana ezalaki plus na baacteur oyo bazalaki na kati ya groupe Salongo, parce qu'on sait aussi que Maman Karine Pala et les autres sont aussi des fonctionnaires et na RTNC. C'est ça, c'est ça que je rappelais, parce que nous autres interviewés, c'est beaucoup plus, ce sont les comédiens, les comédiens. Moi, je dis, vous oubliez, et donc tobungisi kaka côté artiste te, aza mpe de l'autre côté. Donc c'est une tristesse, ça laissé beaucoup d'enfants, et surtout que malade ebonga ata moto awumeli, on sait que ah, papa ndenge abela boye, préparé bato kokufa, mais ye tokoba eza mort subite, parce que abeli ata so oyoki bato ya communauté bazalaka nde bapapa Elombe, bapapa Oxy baoloba. Donc peu de temps mpe moto akufi mbala moko. Donc tokoloba eza mort subite, abeli mokie, donc ça fait vraiment, ezosala mpasi makasi na bafin de l'année. Bongo totobika faut tofete avec le papa Noël, mais papa aza te, eza mpasi. Parce que je me souviens déjà kaka mikolo oyo toleka awa, c'est comme si babengaki ye même azwa diplôme de mérite na bato atokanisa. Voilà. Bon, et dérangeant beaucoup de gens, ils pensaient que ezaka bagrippe onde ebeta tout le monde, mais ya maladi ya makasi boye tika mama ya liwa, bato bakanisaki yango mpena te. Donc nous tous, nous sommes surpris de voir ça, mais Nzambe kaka nde apesaki, Nzambe adécidé kazwa. Donc voilà, ezaka mpasi. On peut que compatir avec la famille, avec la grande famille artistique et la presse également, parce que sur bon partout, en bien et en mal. Donc c'est tout ce que je peux dire. Merci. Merci à vous. Voilà, vous avez compris, hein, petit à petit on avance, petit à petit, hein, toujours kende malembe malembe, toujours meka toujours kozwa ba détail de gauche et du côté droite pour chercher toujours ya kopesa bino na bandeko botalaka biso le vrai information ya mosala na biso. Merci beaucoup. Lifelo, oui. Nyonso kaka baboka lipata. Yo oyebi. Fondation Ferre Gola babikala te, boga de la presse en tout cas. Ntango nakosala conférence de presse nde bato bakoya. Voilà. Nazalaka promotion kaka Vodacom. Wana après Tanzanie, toza na concert le 24. Voilà. Donc mwa bason wana ekobima 2022, mais topesanaka chance, ekosimba nango. Donc awa toye kolela, toye kosala makambo ya miziki te. Awa comédien aza na droit ya, et puis kutu bomilelaka lelaka te oyo kingani aye te, etali yo te, aza na impact te, yango nde aye te. Heure mosusu akozala nzoto kobuka, mpo mikolo bacomédien mosusu soki otali mpena banzoto, osentir mpena bamisa couleur ya bien te. Siko moyen ya place bato baza eza te, mpo bakoseka ye, mpo eza lisolo ya lisanga. Je te dis, yokasa neti soki okweyeli peut-être, soki nde nini yo okoya na mataba mona sante ndenge okomi na okotikala. Donc mpo na koloba ye te, bolelaka te, baoyo baye baye, baoyo baye baye pe te, baye pe te, bamisusu mpe bino bozo comprendre. Yo apparemment mpo komosala théâtre mpo bahumour. Te, eza humour te, eza baphilosophie. Nga mo nazoloba, ngai nazoloba likolo, nabangaka Nzambe, na se nabangaka mbwa. Ngai nazoloba, nayebi makambo nazoloba, je sais de quoi je parle. Naloba makambo na nga nganga lemba bakufela comédien lisusu lelo le 4e. Ebongo ngai moto na lemba, comédien moko akufa na lemba na janvier. Nzambe alakisi yo. Oui, na janvier. Okafongo l'église. Otya na otembe. Kangaka maloba o montere, kanga maloba o. Faut batango na batake. Toza na ta moko boye, bolingo eza te. Na janvier na lemba de la presse abi. Bolingo eza te. Comédien to comédienne? Comédien. Comédienne. Eh. Mpo bolingo eza te entre biso na biso, bolingo eza te. Nauti koloba na yo te, nasolola na ye te. Mpo na nini bowelela nini o te? Minene na ye moto esalaka ngai ne tosolola te. Minene yo mpe sala minene. Soit yo soki olingaka minene te, zala kaka na ndenge wana, lingela moninga no na minene na ye. Moto mosusu akoza neti bya biso boye. Ya moninga ya moko naboyaka kotia ata ketch moko ya sika. Nalata na nga biloko ya kala. Mpo soki alati boye oye boye, vantard, moluba, aye kolakisa ya sika, tout ça, tout ça. Mais eloko no moko okoka olata te. Problème ndeko na nga. Donc il faut bato mosusu bakozala lolenge wana, bamosusu mpe bakozala lolenge wana. Tozonga mpe nsima, okei Dubai, oyebi video osala ye biso suba na avion publia, bato bakonyonga te ndeni oke soki Japon oye otie nyonso wana. Nasala yango te, nasala yango mpo ngai naza le seul journal omoni lelo ngai nazoloba yango. So na bino ke boye boye, omona yango mabe, luka ata jour tosala émission na expliquer mpena bato. Lelo oyo moto akoti mpe na carrière eza Lekechu, masa na ngai Lekechu, ba bon séjour na Paris. Tofongola nzela. Naza le seul journaliste na voyage na moment ya coronavirus. Journaliste moko te avoyage na coronavirus. Série wana test bazosala yango 45 $ pour voyager, mais ngai na oza nakenda badubai, nakenda bajapan, nasala bavideo, nakenda na badubai mall, esika kutu yo ozobule kutu olota ata na ndoto, mais eyaka na ndoto te na bajournaliste, epesameli na bato nyonso te. Ozo comprendre? Il faut quand même babiloko wana elobaka mpe. Na le seul journaliste nasali émission na kati ya jet privé ya chef de l'État, avion likolo, natelemisi tiji, nazoloba vie na ngai Werrason aza témoin, Papi Kakol témoin, Christian Engani Loma Batre témoin, na jet privé. So nalobi ke journaliste nini asasala ata kabulu mwana kabulu ata mami ilela asasala ata émission na kati ya jet privé o te o namemi ngambo. Voilà, merci de la presse. Faut tosala émission parce qu'il faut oyo nyonso wana. Po mikolo oyo nazongi mabe, mikolo oyo na récupéré sikoyo ebonga na nga mpo namona bamoura banani banani wana na 2022 wana après banani. Après Tanzanie. D'accord, merci beaucoup vraiment. Ah, merci.